Na ebandeli ya mokili, Nzambe azalaka ye moko. Na ebandeli ya mokili, Nzambe azalaka ye moko. Ye moko, ye moko, ye moko, ye moko. Mpe na ebandeli ya mokili, Nzambe azalaka ye moko. Na ebandeli ya mokili, Nzambe azalaka ye moko. Ye moko, ye moko, ye moko, ye moko. Asalaka mokili yango na makasi na ye, asalaka bato na mayele na ye. Nzambe azali nguya yaka, asalaka Adamu, abenganaka Adamu na Eva mpo basalaka lisumu. Ah, a partir oyo ya Adamu e, moto akoma kolata bilamba eye. Ah, Nzambe, soki basalaki lisumu te, biso bato tolingaki kozala ti lelo motakala. Yawe Jésus, ngai awa nakolanda se nguya na yo, outaka na liloba ya Nzambe kuna mosika. Yesu e, Yesu, liloba evangile oyo nga nakotanga eye ekomemela ngai Molimo Mosantu. Oh, ah, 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 nga natanga kongole, tanga evangile oyo bateyaka yango te. Tanga ya makomi ya Yesu. Na ebandeli ya mokili, Nzambe azalaka ye moko. Na mokili oyo Yesu, na mokili oyo Masiaya abwakaka Satana na se. Satana ye komona deja Nzambe azalaki na se, atuni tata oyo, tata oyo aza ndenge nini? Abwaki ngai na mokili oyo, apesi ngai yango. Akanisaki bapesaki ye yango, mokili nyonso ezalaka se yaya awe yoyo ta yoyo. Esengeli na ngai na yo totanga evangile ya Nzambe mpo na Kongo na biso engenga se kongenga, banguna nyonso bakima mosika. Balibandi Nzambe ayebaki jamais Kongo oyo ekozala divisé, po te Nzambe asalaki Kongo na eloko moko. Kongo ya Nzambe, na ebandeli ya mokili ezalaka se kombo na ye. E na ebandeli ya mokili, Nzambe azalaka ye moko, atindelaki biso Yesu Masiya. Na liloba evangile totangaka yango, yango ekolongolaka kindoki ya moto, yango ekolongolaka moyibi ya moto. Liloba oyo eh. Yo oza na Biblia na yo, tanga mpo Molimo na Nzambe ya koteya yo. Pasteur, tangisa bana ya Nzambe evangile. Eloko Nzambe alobi na ngai nayebisa Kongole, mpo soki liloba oyo ekoti na moko na moko, et puis Molimo na Nzambe kofanda na kati na biso, banguna bakokima, nzala ekokima. E na ebandeli ya moki, Nzambe ayebaki na koyemba loyembo oyo mpo na Kongole, mpo na Kongole. Alobi na Baluba bozala, alobi na Bakongo bozala, alobi na Bangala bozala, Baswahili bozala, bino nyonso ya eloko moko. Nani akoya na liseti mpo na kokata biso? Awuti wapi? E, peuple congolais, tosangana na bonzambe. Omoni moto atangiki oyo ya lingala, pesa ye bonjour. Eh, eh. Na ebandeli ya mokili Nzambe asalaka ngai na yo kongole tolingana ngai na yo kongole tobelela Yesu ah. Totika koyinana pamba pamba longola motema oyo ya likundu e Yesu afandaka na likundu te Yesu afandaka na kindoki te atindi ya molimo e belela makila na ye na bokasi oyo ekobenga Nzambe ya bolingo ya solo esengi nga na yo tokoma monene etindi nga na yo tolongola bosoto eye peuple congolais sois béni alleluya alleluya ikajakara babababa bakolula Kongo pote Kongo ezali paradis ya se Congolais atonda bolingo alingaka baninga kasi baninga balingaka ye te eh! Alleluya peuple angelo amen e na bolingo oyo Yesu apesaki nga na yo tokotambwisa yango mboka na mboke na Suisse mboka na mboke Congolais aza na Paris Congolais aza na Bruxelles Congolais aza na Brazzaville na bolingo kaka moko se ya Yesu ah, tobuka mabolongo elikya na biso kaka na Yesu Alleluya oyo ezali hymne nationale ya Congolais o jakara bababa Yesu na bolingo ya solo alobi tolingana totika kotia na bakodo alobi tolingana totika kotia na bapoison eye eye Yesu bomoi omoni moto azosumuka mpo azomona teke Nzambe azomona ye soki oyebi ke Nzambe azomona yo eh, okobanga tika lelo nga nayembela Masiya tika lelo nayembela mokonzi ah Jésus naolela te okokisi nyonso mpo na Kongo na ngai okokisi nyonso.